Coucou, salut Motivation Emo, M2 Maria la Canadienne, Nabino Ye, on a une motivation Emo, Kané, Lobaka, autrement dit, ma sociale Nabino, Nabeni Bino, beaucoup, tabouko, tabouko, tabouye, bidouya, nabou vanda, Tomeko Solane, tout solara, sans plus tarder, avant d'aller les Kanakati, Mozindo, et à vidéo, Nabison, et Nabou vanda, Kosoana, Bino Boué. Non, benga ba oya nga base motivation et mon mobimba. Ba obo linga M2 Maria la Canadienne. Ba obo se pina na ba video na ngay. O nan na sabonate. O nan nou pa klikate. Kende na se wana beta klik nou na mousapina yo. Na katia DMTV motivation et mon et sa abiso bien. Na benye base na nga mobimba. A commencer par les amis de Molenio, surtout en général. J'en profite pour dire joyeux anniversaire à toi, Roli Molenio Boss. Un an de plus, c'est mes lormes en bebele. Na pe simbote na maître Pichou Bay. On dirait qu'il va Cape Town, base motivation, il mou. La paix simbote na Marie-Jeanne Bolole. La paix simbote na. La base na bisoka ni surtout la motivation, il mou. Babi, Katia la reine mère, na paix simbote, impresario, ou bien. On dirait qu'il va France, babi. La paix simbote, coco, be place aux alliés. La paix simbote na papi, elenge, Johnny, elenge, tout bandi, bo vanda, bo bengi, langai, ba maman, ni on surtout, on a ou baso à temps. Dormi, boumi ça. Yora soni tetan yo mo kanga ba photo na ndenga motivation yo mo tan yo mo ngalaka tan yo mo zara bien na miso ali sanga na miso abatu na miso ba camarade na miso ba oni soto ba zan touri miso me bana na yo ozwa soin na bangoti yo la ta kitoko binga na fi de chance na longa nzana na zwa libala bien na zaka bien na famille na nga enga yenga boy nga mobali na nga boy mama kolonga nzala na fi de chance wa zozote Alo kolopete, na kati anda kwa libalat. Mesko yo komprenate ke yo moko. Tio chaka wa foto na yo ola ki sabatu ke yo zara zozote. Wa fi de chance, ozwa libala, obeta libaku na zelo, wa danje, wala taba saka ma kombo, wa kitoko, nda unu, nda unu, nda unu, ba anu. Mal no. Tu pe imagine ke mobali na yo, na kati ya komunote to, na kati ya sosiete, batu soto wa mike, vyoana, mnon solo. Ne a motivasyon, mnon solo go? Melissa Mole, ma petite sœur, mwa. Batu nyon so wabi nakata kounote ke yo ozo asun ya mobali anati. Oki pa adjo anate, mobali aote mou la mounoko solo, mobali na moussala ba koleg na moussala ba konstata ke boate alen jadjo anay. Yo mobali na kendaka anan spaghetti sa moussouni nakati, otokdo spaghetti akotokisa sa moussouni nakati na mayonnaise. Olamba ate pwani. En tout cas, founa vandilo nan. Mwa yo, na wabaye na vandilo nan mama. Totanga na biso wa message na TikTok to mela maite. To mela maite na TikTok na nenga motivation emo yo na yo. Oya ofanda na kati na biso bandi. Fi de chance na na zozote, na longa nzala, na lata danger na oleki biso to ndimi. Pwani bano wa mal élevé. Pwani mobali na tambola munoso. Pwani boîte à linge ba nous a garniti. Pona nini boîte à linge mobali nono musala ya ka bis spaghetti lo lenge mona spaghetti o tokisa o sala pona une semaine ozu sauce na ngoba boli mpanzi tiki wana de osa déjà sauce na ngoba mpanzi o tokisa déjà spaghetti mpanzi oza apote sika o bana baza sensé a rolia bien o lesa no bana bien te parce que ma yele no soto cha kacha mushi mushini tingi mushigo ma yele no mi soto cha kacha ya nini ya ba griffe o la ta danger o ya obine la bine la biso mo sel bala o la ki sa biso que tu vivi une vie heureuse. Ah bon, au bête à l'ibakou, n'a-t-il pas à Katia Kalibal? Mais l'ibal a moins entretenir en montant. Et bon, so bimine à Katia Yoko Kalaskona batou yon conseil à l'oeil de la TikTok. Po, baba bala ya bongo, hein? Le bokan a mobile na kisi. Po famine mon a raté tout yon mora constaté te katamboula mon solo. Parce que vieux wana, allez ane bien te. Et à moi, parce que vous vendez à l'ina motivation, et mon botika a kokondani mi bali, pi botika a kokondani, ba makango ba yaka kubimana mi bali na bien. Parti mo baby sa yango an yo moko zo aka swena yo kaka yo ka ni mtu lata bien ah na kata TikTok biso to mira kane sou maite po yo za danger ko le ka biso nyoso mais ba no bongisa te ba kinda class boîte à linge garnité mo bali ana lata ka propre te ba kola chemise a mo bali salité na télé mais lio parce ba tonga mo bali non si yo wa sel sur line na TikTok chon na kata bongo non po na yo loko kan so beta libaku na zero beta ni libaku li kwa libanga parce que po za na kata zero hein
Nenge loba marqué derrière une grande dame. Derrière une grande dame, il y a un grand homme. Autant aussi longtemps que baolo ba pe que non derrière un grand homme, il y a une grande dame. Yo qui grande dame nous a ka so sapo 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 to mais la ma été. Ou pas nous allons coûter bon. Pas ni yo za bon. O sapo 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 yo binyo binyo bini to monyo anenga motivation mo et après. Et après. Mbongo yo sala ko donwa ko sala ko leka baninga biso sala te yo mtu sala yo mtu sala ka ba mboka libanda yo mtu za danger mtu longa nzalo beta li bakuli kwa zero ozwa libala mena libala ya ngo wana hein libala obi ya poto mabale za rasute mabale sila ba master na ngalo mabalo to ndo ka pa ngo ba to baza en couple ba na libala o ta pa ngo momio ndenga respecta mobali na ye piso poso vanda katya ndaka libala ba se biso to bala ka ba petit na ngo motivation yo. Il y a un bateau à balayer la fleur d'âge, n'a pas de bisous place vos alliés, les amis. Botier la maba j'aime, botier la maba kier, n'a pas de gros bisous. On y basse à balayer la fleur d'âge, basse à balayer en Afrique. On va camarade, on va se balayer des balles pour tout, tes photos et sa bine, on a une motivation, il mourra. La majorité a basse à des balles au balayer la poto, à bailler, bien attendu, nous suivons ma balayer. Vite faut ça pour ce long, on a un parent qui s'en a un mobile, mon beau, oh yo, on charge, on a tout entretenir, mais voilà, bino, babilo, à bon, on est voir dans la carte à bateau. Pour venir crier ici que non fille de chance na longa nzala e na betel bakuli kwa zelo e bazozo ba oh benga ka bazozo na pona no bazwi chance ya vana ya mabala te to parce que monsieur soisien na kati babimi to poyo za na kati ndoso kan sake yo longa nzala poyo longa nzala il faut toye ba ki na sima na mobali ya mobali mutaza tonton non solo te un bon tonton peu importe kolo parce que na boyo fula ka ba bon tonton congolais na ngani ya misa na fula ba un bon tonton congolais kati yo. Maman, ba nous venda. Éducation Dimitri Ballon d'Or, te ya ba pechana, te ba na mate ya mkie, ba mpoli ya ba na, de mona yo. Ba ki mpoli yo sale la biso na rezo sosyo, tout mouna ouna ba yo. Ba ki mpoli yo sale la biso ya kwa bimo, zo vimba na kati ya rezo sosyo, ana tout mouna ouna pa ba yo. Me se le loko tout mouna pa ba na, ouna pa mobali na ote, eza ki toko, na ba make-up, na ba faux de teint, na bilamba griffé. Na biloko yo akakulata ya mwana ndete to mwe pa banao. Ba pechala to mwana bonde to mwana bote. Ozongala na kati ya TV, ozongala na kati ya telephone. Me bala na bangala kati. Mobali na omu nosulu, atambula nzala. Mobali no lokoso la milia musala, ndeto kenda musala butonto na kongola na tia ya kumsani ya na motivation yo mfuna beto wa matrako yo. Ya rafa na loso ya pamba, soit ta ina spaghetti ba tokisa ba bwa kelongo ketchup likolo. Kosengaka sengaka na musalo kwa mobali aza marié te aza na mwasi anda kundeni ya ka musala boite la je vide so paka hoti oyeba amote wa moté ma bea devoir en étant que femme nanda kuno sala te yo devoir no plus ming na kata TikTok na ba non mari yo mon to benda mulimu wana o benda ka mulimu wana mulimu ki seliba oza kata anda kwa libalo benga ninga bazozoti bazozoi bazozoi bazozo mais toi tu fous tout ton temps à passer avec les zozoman. Na kati ba video ya baba si loka ba puyonana uzana na kati. Na kati ba video ba frère moi uzana kati. Na kati ba groupe WhatsApp yo Mario Vanjo lek sa tan na yo. Pona lek sa beauté non sur les réseaux ba nous qui parti mobile nous qui parti. Mais yo mtu Vanjo benga baninga bazozo. Kanga baninga bazozo na parti ni. Yo lo colono ane za pepele la parti au kaka ke bazio atu na kati anda ka libala. Oui libala sa ngolu. Mais pas ton dimangolu ya libala ana. Hein? Il faut accompagner na misala to mona misala na ona kati ya libala ana. To comprendre que yo pendo zo ngolu beta libakuli kwa zero vani na kati ya libala yo afi de chance wa zozo te pende kati ya libala moto mona misala ni oyo sala. Comment est-ce que tu es entré tu as traité ton homme? Comment est-ce que tu es entré d'entretenir ton homme? Parce que belé to kaka baloba ngo o mona o pesa to conseil ya bala te ba o peso conseil na bala te bonde ni na comprendre que mobali na yo wana wa bala wana ki paka ete. Ndeni na comprendre que bala na ozo aswe na bango te ozo aka aswe na yo mo po yo mi vani sana te voye odondo ali boso na biso langu sala ngu sabiso na ki yo muto alula o ki paketa muto alula ka yo abali yo yo filo ko lopete akoti sio na kati anda kuna yo zo respecter et tu prends tout ton temps venir passer na batu o baza ba célibataire bosa ka même chose même éléments même aventures même comédie et même délire ce ko to ko différencier femme mariée. Na ba zozo ndenini. Do yo mo zozo numéro 1 tant nanda ka libala. Mais o benga ba ninga ba zozo. Yo mo zozo numéro 1 ya ka to vanda.
Mais au bien, on va zozo, se va fouiller, bien va camoufler, penza bien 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 va tchou na coin ya mire mon papa panzo matrice. Tu comprends que ça y a tout vendre. Bolu kané bo sangi sa mayele boba, bobalana. Non, bobalana ti. Mais déjà non, bobalana ti bon to ki pa bana ti. Nani a motivation yimu, o ki para jona ti, o ki pa bilamba na ti, o ri pa sa ba plan na ti, o za négligente, o lamba ti, bobala ta mbona nzala, ata mbona lo poisson na nzoto, ko senga senga na msala, ko senga senga na balabala, ko senga senga ba pire petite, o vande mon wa viana ba komela komela ka ba tu molo lambini. Mola lambini ni mole masu, on di ba si ba ngi na mole na za na mobali. Ngapa na mobali na ngai. Tant que tu n'as pas de nini, et bon, mon colon n'a pas de colon, n'a pas de colon. N'a pas de motivation, allez vous abonner, toi tu as mon poste publicité, allez vous abonner massivement. N'a pas de motivation, il m'a chez DM. Dans DM TV, Diana Moule, la Canadienne, qui ne peut pas qu'il n'a pas de mort, qui est venu à la toko. Toi qui l'élo, si j'ai un peu de couleur, soit n'a pas de camarade à Bissot. Oh, ben, il y a plus de soins avant que soins à Libota. Maman, Aza, censé, il y a soins à Libatounion surtout. Hein? Longo ni na bandini na basi babala en Afrique basi o baye bien intégralité salaire mobali basi o baye baka fiche de paye mobali basi o baye mana mulongo penza boko gauche droite indi gauche droite et yo la tala toi ba camarade na binote bato ba la mukalobi na tongo bali na poto to zo luko bala na poto ka se bato ba camarade non moi si moi si ndo avana li bala en Afrique atelema ka ki pa azui salaire mobali na ya gérer non ndaku. Ata ane mobimba to na basi be na poto so pese ka un mois gérance aboyi bino nzala mobala zwa zwa ka mwa sa zwa zwa ka basangisi ba pese cha provision ya kati ndako na kati kati ya mwa ndako kada vere ba petit min kaou fo ka milelo na nzala bana ba komo bendela na kati ya poto me bana poto ti deja yo na Afrique gérade na poto a o gérer ba maquillage na ote na poto awa o gérer ba buzoba na ote o futa mbonga muziki moya ki ndoki okota na kati ba groupe WhatsApp mbonga muziki mo bo okota koto na kati ba fia ba réseaux sociaux de botala na bino biso boyi ba ma ko futa mbonga muziki dans le vide nzale kota na ndaku na yo na katikati ya mwa pula nini osala ka mobali asala ka pwa nini ba pecha na katikati ya mwa bazala nzala pwa nini mobali nazo kinda msavu ata lenge vide pwa nini mobali nazo tambwa kabla mbasa ete pwa mobali nani na nzala esete boni mobali na tambwa musuni bele muso ya nzala na katia nzoto be yozo ya kuvanda finga batu bazozo tande okoma ba baninga no wa ke sport sport yo lingite yo kanisi keno ki sexy ozola tatala eza ba njota ki sexy eh. Mama eba nzoto mususu mbeta mi sexy yo vanda kacha zoso so la kisabiso oka sato o sepela to sepela bilamba oyo o tie le kola nzoto ya fort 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 ya to sepela na po sombi ona mbongo yo mtu na place ozwa swe na yo nanu o ki pe tai na yo wana mwana be moko esi o komi 4 tango bota bana 4 o koma 12 ki pe nzoto ki pe kuna qui peut mbetu, qui peut mobali wana otambo ananza nga kotika ka oteta ki omanda ko benga ba ninga ba zozo ok yo mutozu ngolu ya ovane les sika nozo entretenir onte na ozo ki son a video na saka ninga motivation mo so négliger mobali to zoa to récupérer to sane o ba ko sana mais du nana o yanga na mo elo ni no yo sana li baby o yo zo baby sa to zo pesa anave pongana ya se kota te.